Bonjour la famille, j'espère que vous allez bien. Bande kuna botande na bibi. Nzambe na ngai na bimi suki ma bandi na yebisa bino na bimi tellement pressé. Fait na kota na marché moko eza na se na biso wana ke kolokota so. Nga so na somba so ste na koma kolokota na winzi. Oui, na lokotaka so. Voilà. Ba sope ya kalita bien bato bateka ba olive, ba biloko moka ya bongo bongo. O batia na ba so basisi oteka na wenze babwakaka ali bato bayeka okombola wenze bazwaka yango batietiti yango na bakamion na bango baki odétruire yango. Pourquoi pas na lokota na nga na entretenir yango misu natielaka semoule misu fécule misu na trempelaka bilamba misu bilamba pembe na ngoni kona machine te na trempa on niki na maboko bilambo ebimisa ba couleur na nika na maboko ngai on comme na wenzango na ebisa bino na suduka kina binzambe wenze bakangi to comme ba 13h quelque chose comme ça ta ba camion na bango ngwana ba poubelle ba eka ko vider nazoya kabwe na moni somo na musika kitoko nebisa bino ya blingabi ngafuna lokota ka bardi oyo so na ye na yango nafungola bwe ezali na bilomo na kati lokola bashuso mpe banini nazwi na vidango na sac poubelle mo eza wana na récupérer yango ngabi ekoyedenga makasi en plus eza solide très solide nazali vraiment na posa nango mpona en fait lessive on peut dire pour suka bilamba surtout semoule banini naza na nga tia na baso na nga na tia baloso après ngana na ozonga na beti sumisu na yeke mona suso moko boye ya ezali mas très solide te comme tande babwaka ba fruit na mboko ba orange kuna babwaki ba pomme babwaki ba tomate babwaki mais ngana kuka na nga olokota biloko na wenze boye te ata na mona ngo eta bien na mona na CG na quoi voilà vome na somba na nga na bloka ba 1 euro 2 euros voilà na lokota suso moko ya moke wana ya transparent ezalaki mpenza makasi mingi te me na otiela yango loso ngai oyo na ye na ndako na sokoli yango na ye pa na baignoire na tie savoa basani na niki yango na savoa basani parce que wana oyo transparent na otiela yango loso na niki yango bien na baignoire na sokoli yango na boyo onikela yango lesive ya bilamba po oyo na otiela loso wana malgré na rince na nga yango mais par mesure de prudence car na niki yango très bien botande ekomi propre onzali na oti osomba na magasin oboya bwenaki osomba so na babu wana banini bakantine bwende tobenga ezalaka cher nga alokota na wenze bao mpe bazwa na ide oki olokota te bokenda na bino kolokota baso na bino na wenze boye moto opekisa bino aza te nga na bandango lelo te chaque vacances ya école vacances scolaires na tourna ba basket aba na nga na machine na lave linge na tiaka yango 15 minutes juste et puis ça dépend ya basket nini oyo retourner la machine faut faire attention botalandra mingi botalaka mingi texture ya basket eza ya tisi neti ba Converse ba Nike ba nini ko tourner na machine en plus ko umisa ngo te nalinga ko tourner to eza pima mwana nga eza teme ya tisi yango na tourner ki na machine so tourner basket na machine na basola motoki oyo ezaka na se oyo makolo ebotaka na kati ya basket solo nyonso ekokende lase teli mbala moko misio eza koniki na machine ale esenga olandisa sous détail na mwa semelle mais nga oyo nalandisa détail te telaki mba moko nickel donc 15 minutes kaka tala naika mwana yango mpe na tiango na machine donc so na suko ba basket na bango boye pendant les vacances tant bozonga école na na souci te ba basket nyonso propre na tandi on a balcon désordre bino mo boyi balcon na hiver ndezala mobile na ngai wana azopangusela nga vitre mobile na ngai edanga na ménage nzamba pambola ye mwa mobile yo bapapa boye da basi te en tout cas boye da basi na ndaka ngo bino mpe mbofandaka wana bango moka te mbafanda siko botande nga pangusi mesa de toute façon c'est l'intention qui compte ata pangusi mesa mabe intention mte compte kazaki na intention ko yedenga le plus important yango wana donc voilà yango wana edengai voilà après na ekosala siko papa ba sandwich na sala ke sandwich mo boa sepela na makasi nous en a besoin biloko oignon sauce algérienne mayonnaise ketchup fromage râpé na ba jambon na ba mapo laka bamapo basala batacos wana natie kikalunga munene boko osala nini kikalunga munene bo oui je sais pourquoi nazu 2 omelettes 2 œufs voilà na ye natie na kikalunga natie mwa huile muke na kateka matungulu en attendant maki ezokalingama esala omelette nga nazu lipa wana o basalaka bateka ngo na balidele un peu partout o basala batacos natie likolo na fini yango bien et maki tango ekalingama na se lipa wana likolo voilà après ça on a senti que maki beli na baloli na retourner lipa wana lipa ke na se na kikalungu maki mati likolo
Donc voilà. Natandi yango bongo nazwa ki kalunga munene parce que nayebi ke na besoin natanda lipa na boye. Na est-ce qu'on a dimné moto nanga? Parce que natiaki na 9 na dimné yango ti na 3 boye po lipa na se ezikate. Après nazali na besoin na tie salade, na tie fromage râpé, na tie 2 jambons, na tie ba sauce nanga nyonso na bongo saywana algérienne tout mayonnaise ketchup. Na ye na gumbi yango siko boye na roulango. Ndesko na roulant na tiki on a kikalungwa pamba e lipe bela e comme croustillant. Elle la pea croche donc lipe bela ko isa lokola et doré. Après na pesa ki yango na pesi na canette na oasis déjeuner na yango ana déjeuner ki ye mo mta senga nga osela nga sandwich osela nga na esa kitoko makasi. Après na bandi olamba nga loko eza jour na nga pause lelo biso bato neti boye bi musko sa na maison de retraite na clinique na hôpital tozana ba jour ba pause na zena 2 jours na nga pause hier na lelo na saleté na profiter na olamba lamba lobi ku déjà na lamba ki déjà belé lelo sou na olamba parce que jeudi vendredi le quoi non sala mobile nanga kufanzala te ye kote kolamba semu la buka na anete ya sala ni na butu donc daza na musala kimia nyonso ba la fufu ne penza bia lambi semu na ye a chauffer bilo na le azana posa te ke o akufanzala ponga na zate non lobi na lamba ki biloko msusu leo na sala ngolo nanga na tchaki on maï na maï à citron eau tiède na tchaki citron po longola zei bino mo boyebi après na sokoli yango bien na kalingi ba poivron na matungu lelembi na nji ko tiangolo likolo na sala liboke ya nzungu liboke ole na sana four na sana nzungu na kalingi no ba légumes wana bomo na ai matungulu poivron na tie ba muscade na tie mo jimbo bouillon jimbo ya rouge te mais ezala jaune bouillon mo ba ma jimbo wana pona lingeza ezala coloré te ezala pembe kaka so na tie boye na tie mai muke parce que botara mai après na yo ça soya na mela tellement na lete banda tongo na lakse bino nzungu wana ndo toksa poulet pona tumba na fanti nzombo nanga na olamba pe mbika na saba mbika bulbul mbika po ibima bul to tia mwa maki muke bino mboye biango botande boti mai et boti vraiment mai ni nanga. Donc na tournant au sco face ko ba la baloming te po epanzana mai pe belé te po bima liboke na l'accepte jusqu'à la fin so vidéo oyo esuki mukuse suite dans ta vidéo complète na YouTube nanga parce que toi ka so na 3 minutes ou 4 minutes ça va être insuffisant quoi voilà na YouTube nanga na tara vidéo nanga complète si je peux dire yango ngolo na ngezo toka wana ai mukie na te mungo bino boyebi ngolo bambisa mai bosenga nango te ki utia bloke belebe no na tika ai matungulu poivron muscade na ti bouillon wana kibu wana pe soso ezotoka na tiaka mwa tomate alinzanza mokeso na otokisa soso na otumba po tango na otumba soso bima rouge na kati ba poivron matungulu ai muscade na tina ba kibu wana na tina poivre noir pona natoksa soso na nyonso ekiti mai nyonso vraiment ekiti esalinga liboki ya ngolo fosko na bwaka pilipili na bwaki otia pilipili avant parce que nazarma trop pimenté mais na baksisko mai moke kaka le temps pilipili elembe panzana poso na tie mai te erozika nde bomona tie mai moke na sabino liboki na nga oyo ulala nga mona na oliongo na kwanga no la kala mingi tafuna liona kwanga. Après papa banayi muta komanda ki on a bengi ne sais papa na ngolo ana tumba on tona mba liboke akangi liboke nga na eba ikaka so pa oliango soit na pondu tona nkovi na lamba ilobi bye.